Le plaisir est pour moi de vous retrouver encore une fois de plus dans notre chaîne www.cleboa.com. Un grand merci à Pichu Mangaya Chera Pembe, merci à De la Nation Tonton Banda, merci à tous les abonnés, merci à bato nyonso bolandaka biso partout dans les quatre coins du monde, na libanda ya mboka. Vous ne cessez pas de nous appeler, à kopesa biso ba conseils, ba critiques toujours na mosala nde tosalaka. Bozonga toujours tobongisa, tosala bien, tosala mpe effort wana ya kobongisa yango, malgré que tokokosala bino plaisir, tokokoka kaka te, mais tozomeka kaka toujours kosala yango bien mpo ekende mpe na mwa perfection mo ya bien. Voilà. Alors, je dis un grand merci à Jimmy Belaou, na kati Afrique du Sud, wana vraiment ba mbote ebele. Merci beaucoup à toi. Et puis succès Kasongo Mofinu quoi Paris, pourquoi pas ya Winnie Moucheli le véritable code na biso tozala na Congo. Merci également à Ladim Voula na batutu oyo boza scotché en ce net moment kolanda biso na site na biso www.cleboa.com. Marquis derrière la caméra, babi chasseur d'images, j'ai pénal par exemple, chasseur, donc il chasse bien ses images. Et également à Herman Emporio, hein, Herman Emporio, garçon slim, grand merci à vous. Na batu nyonso, une équipe ya www.cleboa.com. Voilà, l'actualité na biso ka ezo continuer, toye koyambela bino une concert, une amie aussi. Donc bomoni est tellement kala, ça fait tellement longtemps, toyebi te qu'est-ce qu'elle est devenue. Atiki na internet yango, akomi na mbongo ebele, mobali yango azwi, apekisi, alobi te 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 te, nalingi nanga te, nalingi nanga te. Alors c'est pourquoi atiki. Mais tema micro na biso, babi Aruna ozalaka songisongi. Oui, naza songisongi, nasalaka songisongi nanga, bato tu bozomona yango na donc naotonga en public, donc eloko ya bien nde yango wana. Je suis avec Bines Bembu BM, boloba bonzakwa na biso, tozalaka na ye, alobaka mpena quand il s'agit de parler. Je suis avec elle, c'est avec elle nous allons dérouler cette émission, à expliquer biso un peu pourquoi abungaki na abungi, abungaki te po ti sikoyo azalaka ya kobunga na net. Bonjour Bines Bembo. Aruna, mère chef, boni? Mbote de la nation, papa Mbanda, tonton Mbanda, papa Mbanda, Pichu Mangaya Shera Pembe, kaka ndobwakaka ye. Bafani nyonso tu ya Cleboa na bafani na ngai nyonso tu banda kobenga nga, baodéranger nga ntongo, midi, pokwa, ngai oyo toyopesa makambo na Cleboa. Ok, voilà, comme je vous ai dit, je suis avec elle. Elle est très bien habillée. Bines Bembo Bem. Eh, na mupanzi na bosani te Neymar na biso, tozalaka na Elisa Mboka Tania Mabedi oyo azo assister biso na musika. Voilà Bines Bembo. Ça fait un bail presque 3 mois, hein. Bines osalaka obungi. Oko expliquer biso papa ngo kaka aboyi na ye, abi te, nalingi nanga su te internet na trop de buzoba, nalingi te, bien kaka banda outaka Dubai yango, sponsor yango kaka moto ya Dubai yango kaka abi te, nalingi susu te. Bines na makambo wana te, tokoyeba absence no na net vraiment eza remarqué, pourquoi? Bon, ça va, merci beaucoup na pour la question. Eza vraiment question moko kitoko. Absence wana net eza di ya nazali nano na besoin na sala no eloko moko, nalingaki kozalaka focaliser na eloko moko te. C'est bien bon tosala na internet, eza mosala na biso, eza gagne-pain. Nalingaki mpe nazala na eloko mosusu mpe pembeni oyo mpe ta mosusu ekozala mpe lokola deuxième gagne-pain na nga. Yango wana nalingaki nano nateka nano biloko na nga. Nakende nano Dubai na ye, nake lisusu na ye, natekiteki biloko, namoni mpe ke ça va, sikoyo c'est bon, efandi sikoyo. Nabi bon, nakomi sikoyo prête ya kozonga internet mpona kombinaka internet na mosala na nga, parce que mosala oyo tosala oyo, en tout cas, eya nango na valeur mpe te. Soki ozozelaka basalaire yango ya basite yango ere mo mpe esisa so valeur. Donc yo moko so osimbaka 10 francs no mopanzi, oza mpe so oyo internet esala kaka quand même bien, moni esala mpe kaka quand même madame mpe kaka par rapport yo nalingai neti bongo. Basite ebele ebengai nga, bon, nayesa bon, naza no prête te, nasala motu nanga ezala nano na si. Sikoyo nakomi prête, yango omoni nga me nana rectifie lo molobaki chéri apekisi ngai. Aruna akutaka na mosala oyo, akopekisaka ndeni? Chéri mosusu bapekisaka, nalingi te. Te, akutaka na mosala oyo, akutaka na mosala, opekisaka ndeni? So apekisi oyo, koboya? Te, na ondima te, na olinga mpe te. Nayebi nde na mwasi, yebi nde na convaincre ya otikanga. Ye akutaka na mosala oyo, soki aotikaka nde mosala oyo ezalaka gane mpe nanga, eza eloko nanga, natangela classe nanga na mosala mosusu ya biro te, eza mosala nanga, opekisaka ndeni? Émancipation de la femme, oyebi yango te. Makasi oyo mobali akosala, mwasi mpe akosala. Ok, voilà, comme je vous dis, c'est votre business Bembu Bem. J'espère que, je sais qu'elle vous a vraiment manqué parce que ça, la mosala est tellement kitoko bien, pas de polémique, ye pena kendaka azaka muta TV, mais quand il s'agit kita pena na ninga bat internet, en tout cas kitaka kendaka ti kolanda batu po asala mino interview parce que mosala eza mosala. Voilà, Business Bembu, absence non internet, eza remarqué, mais na absence no ozotala biso, mpo ozotala biso kaka na mosika. Ojuge net yango ndeni na mosika ndenge ozotala biso. Bon, naomona ondi ba reculer pour mieux sauter, hein. Navandi na 3 mois, on afandi na observer Laurette, naomona bino bandeko na nga nde bonyokama. Ouais, boza valeur te. Eza na baboss mosusu azovalorize bato mpo moyaka mwa afingisa bayaka nyonso. Eza na misusu baovalorize, mais misusu baovalorize bato te. Donc na préféré biso moto abazoba po ntongo oyo oluka mosala, toyaka no na système ya bacontrat. Omosi oza contrat na mosala, barespecte. Même na télévision nde tosala awa, so oza na contrat na mosala, evalorize yo par rapport à moto mo baobenga collaborateur extérieur. Donc nga nde naza boye, bandeko na biso basi mingi, so to nde toyaka koluka mosala na baboss, tosolaka contrat. Esala bien, esala nga bien, esala mpe bato mosusu bien. Mpo so na contrat na yo, so boss akoma oluka tengama, ozongisaka na contrat te. Contrat na biso tokoma nga na boye, omoke bozonga bomarche mieux par rapport ya contrat verbal. Omoni, so bona contrat écrit, en tout cas evalorize oyo, evalorize mpe boss wana, mosala no etambo ya kitoko. Ouais. Mais certaines personnes disent peut-être que ah, Binès, trop de rigueur na musala, ba contrat, ba contrat ozara na site mo bapesaka mpe contrat, osala émission, honora contrat wana te. Contrat ya site moko boye te, otanga kombo te mpo na bonanga ba 20 voice oyo honora contrat te. Et puis oke na IC News, na Francis Mia Tembo, napesi mbote na mosika. Ozalaki kuna, mais olongwe, bien que silencieusement, oboyaki na yo kolobaloba, mais tokoyeba sikoyo eza mpo oyo ozalaka mama contrat. Sikoyo kuna contrat yango basalaka yango ndenge oyo olingelaki te ou bien comment? Non, na site wana mosusu, place nasala ya contrat wana, na résilier nanga contrat par rapport nga mo mpe nde natalaki, na résilier nanga mpe contrat, mpo nde totambola boye, Nzambe moto atambwisaka biso, eza destin. So etangamaki nga na toza bacamarade, tofindaka pa kozala bacamarade. So etangamaki mpe te, etangamaki mpe te. Omona, site wana ezali nango place nanga te, bien que na signé nanga contrat, mais tant contrat là babenga na IC News, na résilier contrat wana. Yango nakenda na IC News. Na IC News nde mpe nasala nanga contrat te, tosolola na biso kaka na monoko mpe totravaille mpe na Francis. Tant mpe namoni ke non, ngonga ekoki ya lire, tokomokende nango no, togarde relation ese nini, nalongwa. Mpona basite ebele toya, oya bien, baovalorize normal normal, bakatikati mpe bakoma kosanza biso. Faut toloba vérité, okomi mpe bololo, oseki mpe caméra mosusu mpe neti oye mpe na elema mpe boye, esali ba 4 jours oyekota te. Ocomprendre, eza nango bongo. Mais ce que ntango wana contrat na yo, contrat ebundelo mpo neti nga bona na avocat na yo, oyebi maître Francis, ntango bamoni ke etambola bien te, aokende ti aokenda convo, abengi na telefone na poto ndeni client tanga boye na boye par rapport eloko bosalaki. Omoni, eloko mosusu esengaka yo moko motu fo esala, esengi nango te ke yo fo ozalaka na bamillion. Non, nga moka nde na boye, nafandi na travaille motu na nga mi te, eloko na osala mpo internet oyo eza business. Naoyeba te bato mosusu baoya ndeni aruna mpo eza business, mpo ti boss ya poto asombi matériel, asombi machine, atindi bamodem, atindi bambongo, bamégabyte, atindi yango, atindi yango na 21, atindi yango mpona bo ebotele mbongo. Akobimisa ata mosusu 10 000 na démarrer site, ayebi ke na 10 000 nanga, ata mosusu dans 5 mois na okanga autant. Ntango oya pano botravaille na yo, ozwango ndeni, yo ozwango na ye mpo bato poto bamona ngai nalata ye balunettes, nalata ye. Non, na yango mpe na ndenge ya business, faut tocollabore na ye. Soki tocollabore ndeni, faut contrat. Namoni ke toza toza na valeur te, yango nabike tokende na contrat. Nayebi te, selon bino wana, namoni amona ngai moko avi na nga. Mais Binès, kasi ndenge ozoloba kaka, omoni yango eza na valeur te mpo internet yango mpe balingi koridiculiser bato, eza na valeur te. Okoki no mpe kaka kotika ti net yango, otiki na yo internet yango mpe base classe internet yango mpe bavaloriser bato, otiki kaka, ovandi na yo, obi otikali kaka na TV nde mpo yo oza journaliste ya TV, otikali kaka na ndenge ya TV. Pourquoi kaka kona internet yango bavaloriser bato te, mais boza kaka na internet yango, koko otika ti? Wana otika ndeni ya mosala nanga, tika ndeni? Na ndenge internet na TV, nayebi koya journaliste ya TV. Soda so batindi, azwi masasi na français, omoni abike akitisi baarme ne non, babandona te. Natika pourquoi? Nozwaka ya bien. Bo biso to basi, ntango bande tobanda na bachéri, mobali ya liboso aye adevierge ngai, akei ya mibale aye, abali nde ngai, tatiki ya misato ye tia oyo amona na balinga balinga na fandi nde mpe tobandi osala mpe foyer. Yo kasi baboss oke kote, ozoki kote, ozoki kote, ozoki ata mpe 5e, 6e place, ozokaka, ozoki esika na kimia. Mposo nasala site, na kosala nanga site, eloko ezangi nango ngai te mpo nasala nanga site. Nga na baproblème ya kosala site te, na baka problème ya ke otiki no ya internet. Te, osika te. Eza drogue esi ekota biso na nzoto, otika ndeni oyesa moto amela libango, esi komela te, olala mokolo yango. Eza kaka drogue esi ekota biso na nzoto, na otika te. Mais néanmoins ke nazala na contrat na nga, ke barespecte nga na sens wana, omoni bien, bongo esala bien. Ok, voilà, Bines ami ye na internet ti jusqu'à la gare. Okebi te na gare yango, mobenda su internet boye, yango mobenda su boye na jusqu'à la gare. Mais na mosika sikoyo oza te. Mais sikoyo, mais Bines, oyebi ke wape trop de rigueur, bacontre boso. Sikoyo bapatron moko amonani na ye, asolane bien, mais abi ah, nga azali na confiance yango, contrat, bapapier, azalaka nde na avocat te, boye na boye, ane na motu teke oyo po suite mosu ekozala mpe ya bebe. Batindi bamatériel, babike non, sala makambo nyonso, ye mpe apesi yo confiance, atindi bamatériel na biloko na ye ti. Mais ere ozokende yo contrat papier boye boye. Non, akuna so matériel no eza mpa nanga, na osalisa contrat te. Garantie na yo eza? Garantie, oui, naloba soki matériel no eza mpa na nga, to travailler, oyebi ke yo mpe faut récupérer bamatériel no mpa na nga, ope amona nga. Mais soki matériel no eza te, eloko no moko egarantir nga te, en tout cas na kosala te. Soki contraire te, na kosala te, na kosala te, na kosala te. Po so matériel no ya mpa na nga, obanga onofuta mbongo na nga, po bango bakoma ya mo mpa koma olemba mpe ya kopesa ko mpe osala boye. Eza mosala osalaki te. Ouvrier no surtout amérite salaire na ye, c'est biblique. Nga mpe na ouvrier, faut na mérite salaire na nga. Mais qu'est-ce qui se fait? Eloko yango mpe na comprendre te na basite yango. Nzambe, okoya boye un mois, 2 mois, badorlote yo. Troisième mois moko moko mwa kaka awa, terrain na nga su te, bakomi kaka neti mwa genre. Ezalaka nini, Bines? Mais bato babebisa mpe bamisala mingi te. Kolo bango vérité, mponga na banga motu te, boloko yaka te. Bato babebisa mpe misala mingi, ezalaka bacordon bazalaka na Kinshasa, oyebi, baka basongisongi basite ebele. Bato baobeba na babosi, eza mingi bacordon to bato baosala awa. Akobenga boss, apesa rapport ya mabe ya lokuta. Boss mpo obanga matériel elalaka pa motu songolo pakala. So songolo pakala na nabebisa, kotekanga matériel. Donc bango bayaka kokosetaka mpe baboss. Omona boss mosusu akozala normal na olingo, baboss mosusu balingaka bato, me bato pembeni bango moka motaya mabe, bango moluka bacréele yo. Ntango mosusu osalaki émission no bien, bango bakomoya o te, esalaki boye, osalaka nyonso pa diaboliso pa boss wana, elaka osomba esi pa boss wana, mosala ebebi. So nga na ndenge na nga, na kipauvreté na nga, na kozanga na nga, na nyonso nango, moto mokili akofinga nyonso, nalingaka na respect na nga te, na personnalité na nga, nalingaka te basombaka te. So nakomomona place moko boye komokende na nga neti buzoba, faut natika ngo, quel que soit babonheur nango. Na préfère nalelipa na sukali na mai ya lobo oyo babengaka, mieux vaut natika mpo nazala na respect. Po place mosusu baorespecte to ovandaka na bapoto buzoba, nasalaka mpo na fin du mois bapesanga. Non, wana nga te, wana ngai te. So respect eza lisusu te, na préféré natika, natiki, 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 natiki. Mieux vaut nakende na site moko eza na des abonnés, mais baorespecte nga. Des abonnés baorespecte nga. Bibi Kapinga banda ma mission TV na combien de combien d'abonnés, combien d'abonnés abanda na combien d'abonnés? Babonnés baaki moke. Lelo ma mission baolobela yango, azali bebe. Bibi ye mo abokoli ye, ndakoli. Mieux vaut nake mpe na site moko eza bebe, ata baa na o zéro abonné, nga na omatisa yango, parce que yo oyebi capacité na nga, na bosaka na omatisa yango, emata, ezalaka bien. Mpe mingimingi tobwakelaka mpe faut te, mpo bapatron site babi biso mpe tozala mpe bato ya bolembo ya moko. Soki omoni kaka deja so oza kombo yanga Bines da na vande, so sala boye, olingi kosala te, okama na nga tani azwi porme. Babi azalaki la diva, eloko eboyi mbokaki la diva tourne bo, alingi kokende te, sala bo, alingi kosala te. Ya mosusu waka e nga Bines biso mosusu Bines mokolo sita kobenga yo, nayebi te point de vue no par rapport à cela. Mokolo sita kobenga, abi keno Bines nde eza boye, kende peut-être Kinkole, selanga élément boye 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 na bapropre frais na yo. Ça peut aussi arriver comme ça? Te, na osala te. Kinkole mosika kuna, naza nango. O biso mpe tosi tosala bakomo na mata moto ti Kinkole. So nazwi likama, so nazwi likama o naza nango te, nakosala lelo émission na capacité mpasi nga na kokoka. Kinkole eza mosika na butu kuna, ayebisanga eza bato maboko bayibanga telefone na re to bakatanga sac na re, na okeye te. So omoni koza besoin, otinda nga naki osala elo balade moko quelque part, ntina mbono, ntina mbono esala comme boss ekosala ata mosusu 30 $ aller retour express, esala bongo, tokei na osala oyo nga na okoka. Nkolo nga na okende bosona na mbongo ya transport te, po tolamuka mpe jour mosusu oza mpe même pata na 1 dollar. Mais bango babosa mpo to bacomprendre yango, to bamona yango ndiro na mbongo oke te. Nakolamuka mpe boye, nazangaka na mbongo ya kisi te, na mpe fi ya talon na boulevard na butu te. Naza nango kaka mobali nanga apesanga, ata mosusu efuti ndako, ta mosusu esali makambo mosusu. Sikoso neti arrivé ke yo boso aotindanga mosala na ye mo service ne mo boye, eza ta mosusu na Maluku. Bo bavoyage, kekende Matadi, zwa image, sala boye, télé réalité. Te, problème te, mbongo no. Oyo shiko na oso otie paquet na okende. So esengaki neti natindi mwa 200 moko ebaya na Matadi e nazwi na keti. Eza problème te, nasala pa na oyo. Wana eza ke yo moko assume ba responsabilité na eke nga journaliste nayebisa mbongo oyo ya nga na bandoki esolo makambo mosika mpe wana na osala te na nanga nango te. Oyo oyebi une heure de temps taxi ezalaka 10 dollars, ntina akende akoma na bamaluku na kosala ya 2 heures de temps na nzela 20 te ekei leta nafandaka nasala kopo nazonga 50 mo boyebimaka bo scolaire ngai ofuta na fin du mois na budget na nga fo na soustraire sous 50 wana otie nga trou mpo moto na moto oyo avivaka na budget aza zoba. Mwasi avivaka na budget na ye nde ezali ayebi ke budget na ngai ya un mois ezalaka boye, budget na ngai ya 2 mois ezalaka boye, na épargnaka boye, naliaka boye, nasalaka badivers na boye. Soki songo okoma okota yo patron omoni kokota na budget na ngai esimba te. Okota na budget na ngai ndeni ngai na namona mosala na mosala, société eza ya yo, timba mbongo no bakosala mosala ndenge solingi wana nde na bino okee te na osala te na okee te. Voilà, ok, nous sommes avec Binès Bembu, la BM, hein, de la presse congolaise. Hein. Bakisa moni bato ebele yango bato mosusu bao azala fier. Bato ebele babenganga mpona mosala. Nga na réinitialiser téléphone siko bobenganga mpona mosala, sikoyo nazali nanga mpe prête te. Siko nete minute oyo nakobenga bino ndeni naza na banimero na bango, tata ya motu moko te, omoni ata ya motu moko te. Donc moto oyo alingaka nai totravaille na ngai prête à travailler, mais na bacondition na nga fa ndima ngo, fa ndima ngo mpo naolinga te nasala mosala moko boye, place moko boye bongo. Non, na bacondition na nga mpo nasali mpe 3 mois naosalaka internet yango te, je vis mieux, naliaka, naosalaka nyonso normal normal. Mais lokola ezaka mosala na ngai, do eza ine dans le sens fu nasalaka, fu nasala dans na sens wana. Ok, voilà, Binès Bembu, kasi na mosala yango mpe bana mike bazoya ya obike bajournaliste yango mpe bakomi ebele babi lokola mayebo eza kaka oke, surtout eyebanaka mingi baere ya bamatanga, baere koyamba mutu na aéroport, otelaka mwa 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 bamokusa simbi journaliste kaka. Obwaki lunette na sac nota mosusu ya kombo na ye so ayekaka bongo bino nyonso banema wabengo mpe concert ta niveau. Mais est-ce que eza problème, ça pose problème? Parce que yo so oza na coin na yo, tu te respectes na façon na est-ce que eloko ekosala mpe ke na oyebayiso mpe mosala? Oui, ekobayisenga mosala mpo babebisa mosala. Nazali na mwanda so mosusu abenganga, toswana eka vie na ngai, alobi na ngai abi bato oyo baya kosala bamisala bano omwaka bana mo boyo question eza te, matière eza te na motu aoya kaka balobi babi nani alobi likambo yango, balobaka mpa nani, oyebi kaka vie na biso mbanda ndaza balobaka mpa nani abi ebayisanga. Siko bino nyonso so bose retrouve na kati baofingisa bino. Ngai na bai naosenga bapatron basite oyo bana bapoto so moko ngo fongola site na yo, oza na bamatériel no biloko nyonso po internet ko eyeba nango. Koffi Olomide commerce sika ebimi na Kini, bato nyonso baweleli babi efuta kitoko nde internet ekomi, moto nyonso asalaka site internet. Mais quand même okoyi ata mosusu be allo mare chef ndeni bien naofongolisa site nanga me nalingi osala ndo wana te, nafutoka mbongo no mobo ya 2 mois okotyele nga équipe oyo ezotravaille wana. Donc bazala baligne moko boye nde internet etambolaka. Ça va combien msu montant boyokana? Yo osalaka no wana te, osalaka wana te, eloko moko te. Osala nini? Osala nini? Osala no wana te, osala nini? Oye kaka mwana nyonso alinga akende émission, apesi yo ozwi papier ti oyamba nde na oyamba ata mosusu Mark House, ozwi baquestionnaire okomeli ye okende to osala, omona osala une bonne émission, bato mpe babeti mpe maboko. Omoni mpo na nini oye kokoche yo, ye osala na sisa nde to opesa kaka okoche kaka omonaka eloko mwana bongo ase de 10 émission so na ye mona mayele okanga. Ngai na ya télévision na bango butu moi tozala na baisha okoko Gisèle Fouille que je sali la douce, azali na ye mokolo ye asalaka deja ntongo nga nayaka mpo nalinga eloko na nga so natiaki orgueil na ngai nayeba te aye na ngai ayebike na ye sika azali. À chaque fois so nalamata na plateau nasala émission na nga, so na préparé émission na nga, Gisèle anoselaka papier mpo na nabengaka ya Gise, pardon, anoselaka papier, pesanga papier nano, apesi papier, atali papier na nga, atangi papier, azwa mpena bic, abandi koeffacer, abongisi koeffacer tour wana oya songo amona mayele lako osisi oprésente émission lako ozonga ndako osala nini? Koto alakisi yanga boye mbala nsima lana oya koto na osala nini? Yango toyeba mpo tolingaka koyoka bato. Mais lelo na internet moto alingi koyoka motu te, motu nyonso ayebi soki ayeka internet lelo ayebi même ata to age moko na yo so oyeba alakisa ya problème te, balakisaka kaka ti na place wana osala babêtise, bofingisaka bato nde boya mpe bato basi bayebi bakotie bino normal normal. Elongoli eloko te, ebakisolo mpe eloko te, ebakisolo kutu un plus, mais elongoli eloko te. Mais Binès Kolongano, on peut dire que tu as de bonnes relations avec Francis Mia Tembo place au sala parce que vraiment olongwe rando bato mosusu ezalaka longwe place boye rando. Yo, quelle relation vous entretenez avec Francis Mia Tembo? Non, Francis Mia Tembo ba big guy pine jazz aloba basali mpasi olanda nga nga na problème na Francis te. Grande sœur na nga kuta ezala mboka mona Francis, bakoma ba camarade, babengana basola ya Irene que je sali. Basolola na bango, babengana na bango, basolola na bango, natikeli bango. Donc à travers nga nde baye na grande sœur na bakoma bango bacamarade, basolola batelefone, babenganaka na problème. Mais ezali kaka mosala, toyokana biso te. Nakendanga famille etikali nango famille, bien que bokotomboka na bakanda, mais bokoclashane na batelefone, mais esuka na bino mbale ebimi nango na miso ya bato boye te. Au moins que dans le calme botraite affaire, esili. Na olinga mpe lelo place owutaki, olongwe, olinga mpe mo évolution ezala, tu vois. Lelo so namoni malheur aise news to site ezokita, ezomata te, esangaka mpasi, parce que c'est un garçon oyo azalaka ne gentil na bato, bien que mo bato ya nzinganzinga bakokoti mpe lomona motu mpe obebana mpe na bato. Donc nga na Francis tokabona rien que na mosala, makambo so normal. Lelo so ta mosu elomo eza mpona service ya IC News, donc ça nanga eza problème te. Ok, vraiment c'est bien, tozalaka boye. En tout cas bokabwani, entente ya bien esalaka bien toujours. So bato basali émission, basalaka émission teke mpona koya koclashe. Émission ezalaka juste ke moto wana besoin mosala, mpo neti boye bem asali 3 mois avant na ndo. Bien sûr, basite mosusu bande koconsulte, mais eza bato mosusu bayebi te ke bem aosala te. Donc eza nécessaire, il faut basala émission mpona bato bayeba ke azosala te. Bato baza na posa na ye, peut-être bafungoli eloko na bango sika, bana bazalaka na besoin, barêvaka ye depuis kala. Occasion kutu yango, ntango amoni émission bi, ah, nabenga bem. Donc botika kozwaka zwaka zwaka ngo nde bozwaka na Nazwaka bongo. Bato kaka bazwaka bami. Alors caméra, s'il te plaît, pardon, mpoka nabangaka te. Boloko kutu so eyeka, tosamba ntango azwa bongo. Oboso moto alongo nde mosala, quelque part azaka obligé akanga monoko, nasala émission te. Mpo ani? Mpo na nini? Nouveau né oyo azanga maloba na monoko to nini? Osolo longo nanga mosala na koya émission na Ozalaka silencieusement, émission te. Mpo na nini? Mpo na nini? Colonisation to nini? Mpo na nini naloba te? Mpo na nini? Osoki longo na longo, eza business oyo toyokani te, toyokani te. Naleki, nasala nanga émission. Bapatron oyo nde bazalaka so moto aleki, alongo na site, nasala émission, aleki, abandi koloba, bazalaka nde baproblématique. Bafingi yo, so bafingi yo, kasi toke na leta, kasi bon, diffamation batie kombo na kati. Po eloko ebomaka biso yaka diffamation, natanga ye kombo ya mutu, ale bazwi yo. Non, so moto alongo na site anda osala, tomona bafille ebele ti alongo na site anda osala, fosala émission. Yo ntongo olongo lisanga bana Kongo, osalaka émission mpo bazwaka na zwa jeti, ezala problème te. Mais biso bango tosi toyebani na ye. Motu ntango amonake osala su te, aoluka bengo ti ndeni osala su te, ndenge na bando ozwa appel ya bato. Nasalaka émission mona tano, pardon, na tani ya mabedi, ndeni ozwa su bapele te, ndeni tobengo osala su te, acontacte yo, ezala problème te, ezala problème te. Babosi mpe fo bakomprendre na biso. Omoni babosi na biso lelo ya runa, tozo eloko ezobomela biso na bango eza ndeni. Ntango mosusu oye na site, boyokana eke onosalele 10 émissions par mois, ocomprendre? Ntango mosusu par mois onopesanga 12 vidéo. Na 12 vidéo yango, so nasali 12 vidéo na nga, déjà esili, nakopozelaka salaire na nga. Soki babosi mpe baolinga bongo te, soki osalelaki 12 vidéo, amoni ke mikolo ebele etikali ovanda ya pamba, akomoluka atinda kokaba misala mosusu. Biso mo mpe tokaka bazo batango oya site, fo oyebake non. En tout cas na nde ya mabe te, bolimbisanga na mpe na otire nganu bamerci ebele. Place aza bien ke nalongwa nanga na lisanga bana Congo, aza mpe na mabe na ye, maa mpe na bolamu ne mpe ebele. Po Tiere Ngandu, ntango abenga moto atravaille mpa nde aoyebisa biso osalela biso kaka 12 émission. Na 12 émission, Tiere alobi na yo, soki par mois ose retrouve na 20 vidéo, Tiere abombelo 8. Makambo na oloba yo oyebi, abombelo 8 nango mpona mois prochain. Mwana mwa lere ekota, obakisaka 4 mpo sa 12. Ata olekisaki émission moko, babombaka moko wana. Mais basite ebele tomoni yango te. Omoni ke Thierry aza moto afélicité, tomoni biso yango te. Donc biso mo ntango nga basite oyo ezalaka ye bando bando ya kosala mosala, olemba te, otuna mikolo nyonso. Ngai osala nanga ya moto, balimbisa, bakende basalaire na bango, balimbisanga ngai. Futa oyokana na binese, ondopesa nga 10 vidéo, so tondopesa nga 15 vidéo. Na motu na nga nayebi ke na 15 vidéo na nga, so na bose makasi, na 2 semaines okosisa oyo na bavidéo wana. Mpo so na bibili oyo nabeti 3, lobi nabeti 4, lobi nabeti 3, lobi nabeti 4, donc 2 semaines ekokoka na 6. Na fin na nga nakomozela mbongo na nga. So ofuti nga, todemere lisusu. Donc bongo contrat wana nde babosi ebele bakoka su kosupporte te. Boyokanaki bongo, ntango amona siko akomosala, akomona yango siko moke, akomoluka siko obakisele bavidéo ebele yango, tobebana bango mo nde bape babase ya bacompréhension, tozosona na bango na sens wana. Ok, voilà, vraiment très bien dit. Likambo ezalaka likambo ya kosolola. Boyokani nombre de vidéo, boyokani mpe montant ya salaire. Kokisa yango eza te moto akokiselo mpe nombre ya bavidéo yango ekomi salaire, komoka su motema kilo, komona yango ekomeli ebele. Non, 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 boyokani na motu 12 12 vidéo. Yo kosesanga 30 hémorroïde epai na talon na makolo na Kinshasa. Nga na na motuka te, Loreta, kuna koseka te. Na Kinshasa tala motuka te. Oyo jour mosusu Gloire Olangi tokutani na ye, nakuta ye tournage moko boye, nakiti pa Gloire Olangi, totourne émission. Gloire amoni dimension ya sac namemaki ya monene, esinga: "Oh Binez, okoma osala bateatre nzonzi?" Nga bi te, internet. Abi eh, quatre chaussures na sac. Nga bi nasala boye, so nalongo ekoto nase olongo ekoto mosusu, osengi mpasi mosusu, ochange bilamba. Eza volonté. Internet, soki obosaka te, okoka ngo te. Eza mosala ya pasi, kosala liseki te. Nga nasalaka na TV, nasala na internet, na compara te na obeta bato internet maboko. Eh, télévision oyo nopongi kitoko, olie, obendi bote, ta mosusu semaine mobobi kaka dimanche naokende na plateau, baoya na internet. Siko fo olanda bato, olanda nkelani so ti wapi, soki wapi. Nkelani. Te, akanda soki ti wapi, eza lipa na nguba te. Nkelani. Tina donc kintsuka oye mpe ta mosu okanaki 12, okomi kintsuka yango na 12 heures, ye aza te. Banda otema ye na ozobenga, azoyamba te, moyo ezwa. Donc eza volonté. En tout cas, bravo na bato nyonso basala na internet. En tout cas, baa vraiment à féliciter, parce que mosala internet eza mpasi makasi na nyonso. Vérité, eza mpasi, eza mpasi makasi. Donc eza mpasi. Babosi mpe bandimaka biso, esala biso ka bien. So osala mosala, moto azondima yango, esala mpe air mobi, epesaka su makasi mpo obakisa su baeffort na yo. Ouais, bon. Ok, voilà, eza vraiment mpasi là en passant vraiment, eh, malgré ba eh, mponga mpenza na clasha trop mpe eza site oyo kaka nga nasala émission na clasha peut-être. Ah, kuna lobaka ezalaki lisanga bana Congo, mais malgré makambo wana kaka na clasha clasha, mais mpo na mbongo, en tout cas, le monsieur en question, il est honnête en plus. Mwa songi songi trike bato. Mais na babosi nyonso onga na Thierry bien, eh, Thierry Ngandu te. Api maboko pete mpo na mbongo. Libéral, aza mpe bien. Et puis aza boss mo boso. Osali 30, osali 20 video no, akozwa 12 na ye, abombelo 8, ayeso mpe nabombelo 8 na yo na mwa wana, obakisaka 4. Donc bolamu ne yango wana. Voilà. Voilà. On te salue, hein, Thierry Ngandou. Donc voilà, comme je disais, tout aussi, ça n'a mis mais namoni otangi, nanga kuna kota question te, mais tellement namoni po otangi kombo ya notre consœur, ya on peut na profiter quand na question oyo, o o na profiter pe quand na question au Bines Bembo face correct, c'est sans polémique déjà. Yo zaka muta polémique te, nga pe na muta polémique te, toi pe ba donneur de leçons te awa. Mais juste que toi ba journaliste, to sala pe chronique musicale et tout et tout. Lelo oyo, bien que yo oza ozo ozo travailler te mikolo na internet, mais quand même okoti, nayebi ke yo ozalaka pena accro na internet, accro, accro. Bines ekendaka kokundwa na basite mosusu oyo ngai nayebi to soki auna émission, eh! Bines oteki site osu ndenge nini? Bines, makambo elekana entre artiste et musicien, toyokaka mpe abwaka o Ferre Gola, tozomonaka baclash entre Gloria Olangi, tozomona. Yebi te, un mot par rapport à cela, Bines Bembo akoloba nini? Ah, so omoni mwa moke amanke mokolo se mokolo, alakisa ye bolumbu. Toloba nini kasi? Bo toloba nini? So mwana moke amanke mokolo moseke mokolo, alakisa ye bolumbu. So mokolo amitie na balimite, mwa moke amanke yo ndenge okuti nga petit wana na ndako, omona ndenge natindaki, nde nagangelaki, nakitai nde makambo nyonso to ese. Soki nga nalakisi ye faiblesse na nga moto, ese osaka na nga makambo eleka internet yana, makambo bamusicien mpo oyeba mpe kose respecte, biso mpe bajournaliste mpe te bakose respecte. Soki neti boza ya ba secret moko, bozali ta mosusu na journaliste quelconque, ose respecte te. Omoi eloko mosusu ezala ta mosusu opianga kanda moko, nakomi na suka, nakobimisa na likambo mosusu na kanda, nabimisa te mpo na moto na parfaite te. Omoni, soki ezalaki neti problème, faye baregle yango entre bango na bango. Nde efingama na internet moko, eza malamu te, ya malamu te, mpo Gloria nanu aza nanu mwana moke par rapport à papa Hervé. Mais bon, so akomi kofinga papa, papa Hervé, allez-y comprendre, allez-y comprendre. Conseil napesaka Gloire Olangi, washo ese olandaka na émission, en tout cas dose nanu, pardon, dose eloko yango ye mwa moto mingi, dose, tia na se. Oso olobi mpe bato bayoki, tia na se. Aza mpe vie na yo, barando mosusu bokosala sukasuka, bolobaka na bino, tia mpe na se na bato baokonseille oke finga ye démarre. En tout cas, pardon mpenza, nasengeli ye, tia na se, esala bien. Kote mpe papa Hervé azwa mpe mayele, ayeba soki lelo ozwala journaliste moko, ozovanda na ye, yebaka ndeni. Bango mpe bazoswaka mpe bato basikoyo, ezosala neti clash kota papa Hervé, bato mpe babimi. Papa Hervé, moto akosisa likambo wana ezaka papa Hervé ye mo. Mposo azwi ka telefone nde abengi oyo aza na Ngola, ese tika tiki, abengi bato nde tika tiki, esalongo eloo te, po ye aza deya grande star oyo tolobaka, ocomprendre. Soki kosola na ye na Gloria, ya Gloria epese ye, epese ye nde akobima na se trop par rapport à Gloria, po ase laisser faire, akiti, akiti trop bas. Ya Gloria kuta esali oyo te, ye bayebi ye monde na nzembo, baza musicien, aza boye, aa moto ateyaka masse, aedikaka masse na banzembo. Soki okota babêtises mo bekomo na kati, baclash esa bien te. Donc ye monde abenga bato, batika Gloria mpe koto oyo biso mpo biso dose boma, mpo olobi mpe déjà mingi, biso toyoki. En tout cas, boma na yo esalaka bien wana, aza vie na yo, bozali na Nzambe, bokenda bangola, bozonga. Donc boma elamba saleté esokwamaka na libota. Gloria Olangi, boma kote mpe kuna bato ya bureau Papa Hervé bakotie vie nanga Blaise Polo CG oyo aremplace vie na biso Vasco. Donc boteya Papa Hervé, donc bato na bino boboma, mpo ta mosu mpe Ferre atala nango te, po bato na bango baFerre atala ne biloko ya internet te. Bon, soki atala te, bato na ye oyo batalaka tala babomako, eza eloko moko mwa soni. Bango bafinga Gloria, azongisi, bafingi Gloria, azongisi, esa bien te. Omoni, journaliste aza motu oyo ya valeur, aza motu mo bokoki ridiculiser ye te. Musicien mpe aza moto ya valeur, aza motu bokoki ridiculiser ye te. Mais na nyonso nyonso eleka mibale na droit de naissance ezala Ferre aza mokolo, Gloria aza leki, ayeba korespecter yaya, esala bien. Ok, voilà, très bien dit, Bines Bembu, phrase correcte, ezalaki kaka conseil en passant, baartiste na biso musicien boyeba mpe kose comporter, osala bien, parce que soki mwana moke azoloba, c'est que ya likambo ezali. Alors mpona kobimbisa bosoto wana te, esengaki motu mpe kooloba mpe obeti mpe carré, esa mpe bien. Voilà, po ntango bino booloba, ye mpe azoloba kaka. Donc ti tokoyoka bimisela bakaka mosusu oyo ofalaki mpe toyoka, toyoki epesi désordre. Makambo nyonso nde elekela ngai, biso toyebeli Ferre na babêtises, babuzoba, baclash ya boye te. Toyebi nango te, toyebi ya motu moko boye alobaka te. C'est un garçon timide, akipaka ne te, banda ofinge, bandaka nazongisa te. Mais ntango akoloba elekelanga, parce que natuna babureau yango ya bamusicien, rôle nini basalaka? Balinga musicien kebeta ata mosusu na mboka moko boye, alebakela na bondila ye na apesi, apesi président, apesi mpe bato balanda bango na nsima. Po mosani bureau esalaka, bureau eza wana mpo etambwisa leader. Omoni po tomona même ata bachef de l'État, tomona, omona ke na cabinet mobimba, cabinet eza moto conseiller azali wana, moto akosala boye azali mosusu aoteya ye. Neti bamusicien na biso balala, bato yango babureau, bato babureau basala rôle na bango yani po bêtise otie mati moto, moto ya bureau nini oyo asala effort bêtise oyo esila, po esisa leader nano crédibilité nano, po ekoti na internet, cinq continent emona yango. Okoswana ebimisa lokuta auna nakoswana no boye, ta mosusu likambo so osala no te, ngai na bimisi na fingi yo mpoka na humilie yo, mais ta mosusu nango makambo ya lokuta, koswana mosusu ezala bongo. Parce que bango bato ya bureau, Gloria amwana moke par rapport ya Papa Hervé. Ntango likambo ebandaki, po kote mosusu abike bango bato babanda ye Gloria, tozoyi bapesi vérité, likambo oyo ebandi te. Parce que bato ya bureau, rôle nini basali mpo basisa likambo oyo? Totiona Papa Hervé mopanzi. Parce que bureau oyo esali nini? Namona yelo bureau esali te, namoni bureau oyo esali te. Vraiment, babureau Efingisa nde produit na bango, mpo Ferre produit na bango, efingisa nde ye. Vraiment, bureau bosala mosala na bino, bozala wana te kaka kopimia moto ayebo na répétition, azwa image te, boboyi Papa Hervé te, boboyi moto aza na baza tia Papa Hervé micro, boboyi. Mais quand il s'agit neti makambo ya boye, bino bureau sikoyo fo botelema ke bopesa ke boteya biso artiste ke non, korépondre yango te boye na boye bo. Mais te, bino bozela kaka soki eza concert, répétition, moto atieka mwa caméra ne boye, mosala bureau ebima. Alobi te, moto wana so bato nyonso baofinga na nsima artiste, elakisa nini? Seka artiste ayebi atindi, parce que esisa crédibilité mpo ezala bien, baboma eloko yango, esila nango, esila nango mpe dans le calme, ya continue mosala. Gloria pa acontinue mpe mosala na ye. Voilà, Bines be moto akomona biso na suka, mwa bambote na bato bakolanda yo, et puis opesi si possible na otuna vie na yo, soki possible opesi numéro mpo nalembi bapele asa azwi si te, azwi nalembi. Nga bapesa na numéro te. Opesa te, bon. Wana besoin contacter nga, babenga yo, eyebi bato nyonso wana besoin contacter nga, numéro na nga kutu eza nango na internet. Babetika baémission na nga nyonso tu nasala, bazwa banuméro na nga na IC News. So babetika na IC News, bamona numéro na nga. Mpona osisa bamerci nde kotala nga, merci na tane mabedi, parce que boya mpena bato oyo botindika bino kofinga eleki, ozofanda kaka boye, basali yo boye, bazongisi boye. En tout cas, merci beaucoup po kozala na bacamarade malamu mpe esala air mo bien. So bomoni ke na kolemba bino boye, otelemisa nga, esalinga vraiment bien. En tout cas, droit au cœur, merci à madame Grâce Moïla, balobi madame avec mallette, Grâce Moïla bokila lokondo, esali yo bien. Merci à Manichou, a Christian na biso, mobali atane mabedi, esali biso vraiment bien, mobali nyonso mondele esolaka bien. Merci à mama Emili Nzemba Motema tous pepele ya mbetolo a déjà a na kina mobali papa tous pepele. Merci, merci à AG Fanfa Longa président, merci na yo. Merci à Jikembaya depuis 0044, esali yo bien. Merci encore, c'est là tous allons poser. Voilà, papa babo matutu motema angela meza wana kotaba IC News, motema angela meza, Francis Mia Tembo, merci na yo mpe merci à ma grande sœur chérie Irène Eyimbi depuis 001. Voilà, depuis 001, ma nièce Malaika, je t'aime beaucoup. Merci à bato surtout balandi biso hein. Oyo tolingaka na oyo mpe oyo balingaka biso te, na oyo mpe bakoya na bacommentaire kofinga nga, kuna tanga na bacommentaire te. Ata oza na 1000 compte lokuta, finga na yo, bakisa na makambo 1 na otala na ngai yo te. Papi Leroy, carte limité, formule ya suka bilanga héros José Ndombele showman. Donc mpona lelo toboucle ota wana. Ok, voilà, c'était un plaisir de recevoir pour vous votre Bunez, votre Bolo Wabonza, quoi, votre BM. Elle nous a tellement manqué, nga na mona na nga ye, mais na ndenga bilili boye bo bo bozala nzala na ye. Alors toi on a besoin pena Bolo azonga sala musane ka nenga misana ko sepelisa biso. Alors bientôt abokomoni mpo nayebi ka nde émission ezosalama boye, check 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 check, bapele kozwama nango, tout ça. Bines Bembo akozongela buloneka. Problématique te, naboyi nanga, pardon. Bosola kaka. Osala moto attention, nabo na ngai. Te, bosola kaka bien. Voilà, un grand merci à Marcus, hein, chasseur d'images derrière la caméra. Un grand merci également à Pichu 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 Pichu. Tozalaka retour na yo, hein. Tozelo pena Pichu po eyaka mabe. Boss lady de la nation, Toto Mbanda, eh, benga bana papa, benga tozozwa me benga, ozobenga te, benga bana tonton de tonton Mbanda. Voilà, napesi yo bambote place ozali, et puis na baabonné na biso nyonso ya www.cleboa.com, bambote na bino. Na bato nyonso oyo bokolanda émission, na bato ya bafaux compte, napesi bino mbote oyo bozalaka na toujours mpona kofinga, mpona kolobaka makambo ya mabe. Merci beaucoup, esalaka biso bien mafinga wana. So boyebaka me bokontinue kokoma te, mais lokola boyebi te yango, bozokontinue, mais esalaka nga kitoko makasi. Et puis merci également à Jimmy Belaou na kati Afrique du Sud wana, le patron, napesi yo mbote. Et puis nabosani te ya wuli na biso, lenike le véritable code mondial, succès Kasongo, garçon bonbon, napesi yo mpe mbote. Bisous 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 bisous, Neymar de la presse.